Mwana abimi mpo akende ekole, amoni serpent. Ntango alingi aganga ye nyoka, amoni bango camarade na baluki nyoka. Alobi: "O oh, yo ye awa kosani ndo? Yo oza nyoka, oza ndoki e." Tala ndeko, nakutanaki ne na nzela, aza ndoki e. Alobi: "E, naza ndoki. Oliaki biscuit na ngai na nzela ekole, oyebaki teke nauti na molimo, naza molimo." Mwana alobi: "E, soki oza molimo, okende kosala molimo no kuna, awa te. Awa bato ya molimo bazalaka awa, bato ya molimo santu. Molimo oyo ozoloba na ngai ezanga continuité, nayebi yango te." Alobi: "Oza na réunion na biso déjà, nakomisaki nkombo no à partir kaka ndenge oliaki biscuit. À partir ya 1 heure nakoya kozwa yo, tokobima." Mwana wana na kati kaka ya ndoto alinga baluka, bandi kobanga. Abaluki boye, amoni mama na ye akufa, abimeli ye. Mama na ye ayebisi ye: "Mafi, kobanga te, yo oza entouré na baange. Yo napesa yo déjà na maboko ya Nzambe, bakokoka molimo na yo te." Kaka nyonso wana na kati ya ndoto. Botala sikoyo ndenge bakutanaki na nzela ya ekole. Mwana azokende classe, akutani na ndeko moko, apesi ye